Amen. Temi nanga na pesi zala makasi pe molende pe kobanga te zala makasi na tongo ya lelo to zala makasi to banga te to za ya nzambe to uti kotanga leti na biso to moni etanga mi na na langi oyo biso to yebi biso nyoso to komprena kapenda bien to uti kotanga lisolo ya Josué tango Moïse atikaki bango Moïse azongaki na ye epai ya tata mokumba nyonso ezaki ya Moïse atikaki yango epai ya Joshua atiaki ye maboko soki tozongi kote kuna na nsima tokomona esika atiaki Josué maboko abondelaki ye nzambe apesaki ye mokumba oyo azalaki nango mpe liloba oyo elobaki Yawe epai ya Josué Moïse mpe alobaki yango kobanga te zala makasi eza liloba moko ya makasi mpenza na biso bana na nzambe ntango tozalaka na baprobleme en tout cas efortifiaka moto nyonso oyo azoki kosunga yo akopesa yo kaka maloba zala makasi kobanga te zala makasi kobanga te ndenge moko mpe awa Josué bayebisaki ye okotambosa bana na ngai na mboka oyo ngai nalaka na kata seleka napesaka na maboko ya batata na bango bakoko na bango oyo basila kokufa ete yo komema bango ti na mboka oyo ngai natindi bino ekopesamela bino ezali mboka na bino ekozala ya bino moto moko ta kobotola yango po ete eza liloba na nzambe ndenge nzambe aloba ekokokisama mpe ekokisama Josué atosaki liloba po ete na ebandeli ntango amonaki mpena Moïse azokende azokende na kokufa akomaki na kobanga po ye nde moto azaki mpena proche susu ya Moïse na ndenge Moïse azaki kokamba bana na nzela bana ezali na nzela ndenge nzambe aza kosalela ye bamiracle ya makasi makasi ndenge nzambe azalaki kosolola na ye boye mpena bango na moto boye mpena na kibu moto boye Moïse aza kosola na nzambe boye mpenza aza kosola na nzambe komona ye mpenza koyoka ye Josué biloko nyonso wana atiaka yango sikoyo na motema ntango amonaki Moïse azokokufa na ye Josué azalaki na kobanga azalaki na kobanga po ye amonaki mpena ke mokumba oyo ekozala pasi mpona ye telema ezalaki mpe ka liloba na nzambe nzambe mpe aponaki mosusu te Moïse mpe nzambe akotaki na kati na Moïse aponaki kaka mpe Josué akamba bana na Israele ti na mboka ya kana mboka bilaka en tout cas ezalaka pasi ntango ozokolanda mosala na nzambe soki oza na kobanga okozala mpe na piko te me ntango olongoli kobanga antuka okozala makasi kobanga na ntango elongwe kaka nzambe akoya kolata kati na yo akokotisa yo makasi akokotisa yo boyebi akopesa yo oyo yo moko kuti okoya kosala te okokamwa oyo bato kosala sikoyo ndenge ozoyeba te oyo nini sikoyo mpo molimo mosanto alati kati na nzoto ya Josué molimo mosanto afandaki na kati na nzoto ya Josué nzambe afandaki kati na ye loko nyonso azaki kotinda bokende na mboka boye bosala boye ezaki kokokisama soki nzambe alobi na ye botelema bokatisa na nzela boye bakokatisa ekokokisama po ete ntango bazalaki kokende bazalaki kokutana mpe na babitumba bazalaki kobunda me telema nzambe azalaki na bango bazalaki kaka kolonga bazalaki kaka kolonga bazalaki kaka kolonga po ete nzambe azalaki kotambola na bango mpona ntango wana bana Israele mpenza bamonaki ete nzambe aza kosala na kati na Moïse kondima na bango eyaki mpenza makasi donk bakomaki kobanga lisusu nzambe mpenza makasi bazalaki kotosa mpe Josué losoka lobi tosala boye bazalaki kosala yango mpenza nzambe atambolaki na bango akendeki na bango ti na mboka elaka Josué atiaki kaka likya liloba oyo balobaki na ye pa nzambe kozala makasi kobanga te na kozala nao na kotambola na yo tina suka mokanda oyo ya mibeko kobosana yango te tangaka yango mikolo nyonso po ete yango moto ebanda kolamusa yo nasala boye nasala boye tangaka yango kotika yango te zala makasi kobanga te lolenge moko biso bana na nzambe na ntango oyo tozalaka na kobanga oyo biso tondimeli nzambe mwendele likama mokeka kozwi kobanga okotisi na mbomoi na yo
okumi komituna yo moko na makanisa no bosa neto zalaka na nzambe oya pesa kayo makasi oya lendi sakayo oya tele misakayo oya yaka ete alongola kama be oyelingi kotungisa yo obosa na kanyoso wana lotango wana tozongaka na nzoto tozongaka na bomoto mwana na nzambe ntango dejo yebili loba na nzambe oyo bitumba eza kobundisa biso po Josue awa atosaki molimo atosaki mongongo na nzambe po ete ayebaki nini nzambe nini azaki kosala na kati na Moïse po ete Moïse ntango azotambusa bango na nzela ya desert wana nzambe aza kosalela ya minene pe azaki kotika bango ake na montagne ake koyoka mongongo na nzambe ake na montagne ake koyoka nzambe alobeli esala boye esala boye azalaki kotosa yango me biso bana na nzambe tokomaka na kobanga ntango tokomaka na baproblème totyaka kobanga tobosanaka ete toza na nzambe ya nguya alleluya ba mama amen tolongolaka kobanga tolongola kobanga kobanga epesaka nangoka moto faiblesse kobanga elongolaka moto liboso na nzambe kasi ntango olongoli kobanga ozwi elika na otie yango liboso na liloba na oyo osi kotanga nzambe akozala na yo ndenge azalaki na Josue apesaki ye mokumba azalaki mwana moke azalaki mokolo te Josue Josue azalaki mokolo te azalaki mwana moke ntango azwaki releve wana oyo Moïse atikelaka ye azalaki mwana moke yango wana omoni azalaki na mwa kobanga me ntango molimo na nzambe akotaka kati na ye afandi azalaki susu mwana moke te akomaki mokolo na liloba na nzambe po tala tala bato oyo akambaki bamisu bazalaki bamikolo na ye me nzambe akotisaki bango molimo na nzambe ya komikitisa liboso ya mwana moke soki alobi bosala boye bazalaki kotosa ye lolenge moko biso bana na nzambe otosi kotosi kotosa totosaka liloba oyo ya nzambe tolongolaka kobanga meme na bandako na biso tozalaka na baautorité po ete bamboka oyo biso toye eza na ndenge bamama balobaki eza na kisimbi moko azali awa tozokomprendre te po soki totali bana na biso ele moko akolekela yo ndire kutu yo ndokomisi komwana ye akomi mokolo toyebi te soki kotanga na bango eza ya ndenge nini awa bamonaka ndire biso toza bazoba totanga te ozoloba na likambo boye ye azomonaka niti ye alekeli yo yango wana tokoki mpe kolemba te fo toloba kaka mpo nga nalobaka ngambu naboti bino ngambu to naboti bino ntango osali likambo boye soki nalobi ifo kotosa ndenge Josue atosaki nzambe biso mpe oyo tolandi liloba na nzambe ntango toyokaka mateya ya makomi na nzambe totosaka mpe totyaka na misala alleluya bamama totosaka totyaka na misala po ete eza liloba na nzambe mwana oyo atosaka balobi ye nde moto apambolamaka liboso na nzambe mwana oyo atyaka litoyi pa ya nzambe azokoyoka ye wana nzambe atosaka oyo ye wana nzambe asalelaka ya makambo minene lolenge moko Josue atyaki litoyi atyaki litoyi mpe ayoki atie na misala batambolaki na kimia soki bakoti na nzela moko boye bakomi na katikati wana omona bato wana balobi bokoleka te bokoleka te nzambe azwika molimo mosantu akotisi achange bango makanisi bakokama na ndenge bakokufela na ndenge bakobotola bango bamboka wana baza kokomprendre te donk tozali ya nzambe balobi oyo atosaka nzambe ye wana mpe akambaka mwana botosi oyo ayokaka te nzambe mpe asundolaka ye me na biso tolamukaka tongo-tongo na biso tolamukaka toye kofukama liboso na nzambe tozala na matoi ya motema ya kotosa tozala bato ya kotosa liloba na nzambe toyokaka kaka te elekeli biso kaka boye toyokaka kaka te elekeli biso kaka boye mpo toza deja bamikolo toyaka bajene toyaka bajene awa na poto bamiso toyaba bamisusu bayaba na ba 19 bamisusu bayana toyana ba 20 bamisusu bayana ba 18 bamisusu bana ba 16 lelo oyo toza susu bana 20 te toza susu bana 19 te tokomi na basenga in quelque tozokokende kotendre kota ba 60 nzambe wana oyo abateli soki totali bambula oyo ngai nafandi na friki na mbula nafandi na poto na poto nafandi mbula mingi
Donc nazalo kola na yebie belé ya poto. Donc nazana mentalité mingi na komi na ngoza ya poto ke Afrique. Alléluia ba mama. Donc yango mona katango ok Afrique. Ozomo na ka différent na bandeko na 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 mentalité na yo na mentalité bandeko e koma ka différent. Na bango moko balo bakango. Ozomo na. Donc bamboka oyo biso to ya e pesa mela biso. Soki totali nga mboka onga na nyataka ka mboka limai na shanja peli susu te do na fanda na limai na botili na limai pona ya na mwana te na botili awa na koli silibana na nga awa do na bimate do mabele oyo nzamba lobaki na ba, na Josue kuna ke pesa meli bino donc ngai mama isa mabele ya limai pesa melanga na libota na nga haleluya mama aza na France e pesa milioni na France mama aza na Swiss e pesa milioni na Swiss haleluya ba mama. Zamba pesa ma pesa ka oya malamu na bana na ye esika yo nyati koyo konyora kangote pongana zalaka na fandi na limai mingi na fanda ka na limai stoki na ye na France na mona ka difera makasi pona nini na fanda ka kuna te na fanda ka kuna na mona ka biloko ndireza share na mboka na ngai za mwe share. Mais ce qui est en France, c'est en Allemagne. Eh, bilo qu'on a bilo plus moins cher. Bisto pena bilo, bino bilo qu'on a bilo plus moins c'est ça cher. Eh, bilo bilo qu'on a bilo moins sous qui toque. On a nini, on messe ni, on messe n'amboka wana, on messe n'amboka wana moins sous sauté. Ozomona. Donc moi na Nzambe sepela esika batieyo esika Nzambe allongeyo na kesika pesa meliyo kwa lobi mabele esika yo nyati e pesa meliyo lokola balongola biso kuna na poto na Afrique to ya awa na poto esika nyoso yo tia lokolo na yo esika yo tia ka mutu ya mutu olalaka yango Nzambe apesa epai na ye pesa mela yo. Alleluya ba mama. Tokumbi saka Nzambe na lingi biso mingi. Pote mingi baluka baya pe na poto oyo bakokate. Dengi Josue mingi. Tango babimaki na Israel na Egypte. Salaki na desert. Bango nyoso babimaka na Egypte. Ba papa wa bakoko ya bana o bakota na kana. Bakota te. Pona nini? Basaki teti. Basaki teti, basaki tosa te, basaki kotele mena mandoba ya Moïse, batika la na desert. Minza batele misaki bakoko, bango nyoso batele ma, bango nyoso bakola ki, bakota ki, namboka, ya ka, namboka ilaka. Tokole nzalaka kali lo, bananzambe buku kota, bakota ka, bakoma ka, pona nini, batosa ki. Ata kuna na tango bakoti bakome kosala soba makamu na bango mosusu Nzambe atika ki bango te petile lo azana biso kaka koso totali za ile za yo na ngai so totali kana tokote za yo na ngai lelo oyo tutosa tutoza la lokola Sodome na Gomor te poso totali mokili oyo na moma tozo mona mipepango zo kende Gomor Sodome na Gomor basi na basi baso kubala na mibali baso kubala na kala izala kabongo ten tuza kuyoka kukutu te isa kukamu sabisu kutu na Afriki uyoka kute mwasi wana tata wana zali asa akuma mwasi wako mwana pede basi baso kudenda kuru nga pina na zaka tuza kana mwako pina na maboru wana wako mwana epi na zoku tambu nendire mwasi tuzu kamu kakame siku kuma na mwakutu pinda ku nubuzo lika na nabango bango wana mwasi na mbali baka, mbali na mbali ba simba ni, mwasi na mwasi ba simba ni, eh? Wale eza abomination, eza masumu, masumu wana Nzambe, alimbi saka ngote, ezali na kati na Bible na makomi, Nzambe alimbi saka ngote, biso bana na Nzambe toza la na mwanto ya kuyoka, toza la na mwotema ya kutosa, mungongo na Nzambe, dingi Joshua tosa ki, akamba ki, bana Nzambe pesa ki na maboko tia komisa ki bango na mboka elaka Nzambe alaka ki bango biso pe soki to kutosa na o biso to yokaka na tongo midi pokwa de lendi a samedi o biso to yokaka soki to zoko tiango na misala to kupambola ma bana na biso bakupambola ma. Amen. Misala na biso ekopambola ma nyonso ekokende liboso pona nini otosi nesoko otosi te obando kolela lela kaka osambela kana yo oyoka kana lilo bananza meme olela kalela kana yo kaka po ama lo bi bible oyo kututotika kate mikolo nyonso kokuzo ta verse moko
otangi pote yango mte sunga kabiso po bible tango zo tanga ngo zo solo la na nzambe yango nzamba lo baki kotika ka mibeko ya nzambe to biso to tambola kana ngo to simba ka to memanga na ba na basaki na biso ezali mibeko to tambola kana ngo mibeko to tambola kana ngo soko to shango pambola biso ko to site wele kwanda alleluya ba mama amen amen liloba na nzambe liloba na nzambe tango bimaka to yo kaka Pongai iza nakuta mina kati na mateya oya tongo yebimi ezo teya mana tongo tongo oyo ndungu nasana kati yo mama ya kufuka mozoko yoka ata moko osana kati tuzala na botosi pwete biso pwete osi kubota bana pe batosa biso bango pe ndenge biso tozo teyela bango bango pe bakoteya oya bango ponga na yebisaka bango nga na yaki mubange te ndenge nakomeka mubange boyoki na boti bino nazaki pe jene lokola bino Amen. Bino bibuku koma kaloko langai. Alleluya. Alleluya. Po bango bakanisa nga to yangi nga mbala moko kaka. Prukusu to komi bakoko, to komi na basengani, to komi to komi na baswasanti. Toka biso pe to banda ki pe na zero. Ti lelo pe to continue balobi nzele za molai, to zo continue. Ti pa inzambe akomema biso. Po biso ba mema biso kaka na nzambe. To mema makana mutu te. Po mwana na nzambe amema makana molimo mosantu. Molimo yo atambusaka bana Israel na desert ye wana patambusaka biso kaka po biso to landa nzambe mosute to simba bikeko te to simba kasinga te to simba mai te to simba kombo na Yesu Kristo oyo akufela biso na ekuluso haleluya gloire ye kaka mutabatelaka ye kaka mutasungaka ye kaka mutazalaka na biso tango nyoso sa Yesu oza mokufi ozanga Yesu Okozanga nyoso. Mesoko tye Yesu liboso na makambo na yo. Nyoso na kondima na yo. Okozwa nyoso ya malamu. Amen. Aleluya, aleluya, aleluya. Zana bo moyo. Amen. Amen. Mateya tongwa lelo. Nzamba bongisa ki pwete to partaje. Biso bana na nzambe. Pwete biso to liaka na biso kaka. Bilei ya bo moyo. Oyo. Yesu masi alobi. Natikeli bino. Bobele la ngayi, na kombo na ngayi, ekupesa me la bino. Nengi peto mwona kango. Soko bele li, kaka kombo na Yesu, omona likambo na yope shanje. Poya lobi, na kutika kabino tena ba oyo, baso kotosa ngayi. Na Jean, Jean 17, soko tangi ango, omona Jezi Kristo nenga bonde la, biso epa ya nzambe, epa ya papa na ye. Asenge li biso, li bonde, li pa ya papa. Po amona ki aso kende tika na bonde la papa na bana oyo nzambe ya sile kupesa nga na mukili oyo bazo tika langa na zo kende tika na senga pa nzambe azala na bango nyoso yo nga na kambi moko tabunga so tuto tangi na jandi seti buku mwona ngo azanzamba mawa azanzamba mwana na nzambe azo zonga na ina bisengo na ime azo yoka mawa pasi po amona ki mukili oyo nazo tika bana oyo oyo nga na siliko teya batosi lilobana ngayi so ki nzambe mulimo mosanto akambi bangote bako zonga na bango susu na masumu na biso to bongo la deja mitema ata tozana no 100% po tozana na mukili oto peshe na maloba na kumona na miso na kosimba meto yika mpiko tango nyoso balobi tango buka omonete loko moko esali yo epengu sio ona miso buka mabolongo senga libolimbisi pa nzambe nzambe akolimbisa biso po tozotambolana na mokila masumu aleluya bamama amen tiketi nzambe apambola liloba na ye oyo tosi kopartage na mokola lelo nazongisi liloba pa mama moderateur amen amen Merci maman. Merci maman. Ya maman, tu me yokeli na biso mateya biso oye kita kaloko na mai. Mateya o nenge so kita. To tia ka to yoka ka ngo to yoka ka gate. To tia ngo pena pratique. Amen. Ko tia ngo so sanga na boto so sanga pena ko banga te. Esa na banda kuna biso sa makamu nyoso be fetu nyoso. Nenge balobi na biso ke Tie pese mili biso, uta na mboka nini, sana na mboka nini, e pese mili biso, niko niyataka mabele oi, e pese mili biso na kombo na Yesu. Amen. Antuka penza, matele na biso, nzambe oi, mama isa, nzambe apambula, ya apambula, ya apambula, ya usufu. Amen. Bo ete, tocha, biso peto yoko kango, tocha kango na pratiki. Amen. Na tango, to niko,
mama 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 mado fufu atonda malonga ka atonda malonga ka rapé aka rapé prière ya avou l'antenne mama fufu mama mado fufu Mavero, maman m'a donné vous, vous, à l'hôpital.